Shalom, shalom, bonjour bien-aimés. Zambi Kaiba Susu na Botambo le Bino Mingi. Et pour la présence na nous, les Susu na Katsa prière Oyo. Et na Gobanda les Susu, topé service ou topé ko démarrer na Katsa le Sambo Oyo. Donc, na précisément na 19e jour na biso Oyo la prière et à Daniel Oyo. Dans le 21 jours, et aujourd'hui, on a vraiment arrivé jusqu'au 19e jour, donc ce n'est pas facile par l'amour de Dieu. Et c'est pour cela que Dieu vous bénisse abondamment pour votre persévérance ainsi que pour votre patience. Même vous qui êtes là et même les gens qui sont connectés dans le groupe et qui ne sont pas dans le groupe, qui nous suivent. Donc à l'extérieur, que Dieu vous bénisse vraiment. Parce que j'ai vu vraiment de fidèles, ainsi que le bien-aimé fidèle qui mérite vraiment d'être dans la présence de Dieu. Parce que votre patience mérite vraiment quelque chose, votre persévérance mérite vraiment quelque chose. Et c'est pour cela, je vous rassure ce matin que Dieu ne manquera pas de vous bénir abondamment, ainsi que d'accomplir toutes choses qu'il avait dit pour vous. Et c'est pour cela laisse que la gloire et la main de Dieu se manifestent dans votre vie. Et le bonheur et la grâce qui vous accompagnent encore ce matin, que Dieu soit avec vous. Et sans plus tarder, aujourd'hui, on va commencer la prière avec la méditation. Donc, chacun de nous va prendre une bonne position là où vous êtes. Et soit celui qui préfère va méditer sur les livres de Daniel chapitre 9. L'autre aussi va méditer dans Jean le chapitre 11. L'autre aussi va méditer dans Genèse 12. L'autre aussi va méditer dans Daniel 6. L'autre aussi va méditer dans Acte 12. L'autre aussi va méditer dans Daniel 3. Donc tout cela, ça dépend maintenant de votre choix. Donc pour la méditation, avant de commencer, avant de plonger dans la prière, parce que je fais que la recommandation de Dieu, hein, c'est qu'il dit de faire, c'est ça. Donc Dieu nous demande de méditer par ces versets qu'il nous a donnés, et dans Daniel 3, dans Daniel 9, Daniel 6, dans Genèse 12, dans Acte 12, dans Jean 11. Méditez-les, que l'Esprit de Dieu soit avec vous. Et nous sommes là et nous continuons toujours dans la même attitude en attendant ce que Dieu nous prépare après cette méditation vraiment. Que Jéhovah Shalom demeure parmi nous. Amen. Et je répète et j'insiste encore, nous sommes dans la méditation. Donc, nous avons méditer la parole de Dieu. Et si biso va verset autre méditer dans Jean et na Jean 11 et puis na Daniel 3, Daniel 6, Daniel 9 et puis na Genèse 12 que méditer va verset en attendant que ça c'est que toi ba kokota na kati ya prière avant de démarrer na kati ya mabondeli. Donc toi ba kotanga ngoto comprendre nzamba zo yebela biso nini. Donc
verset oyo epesami wana to bachapitre wana ezodépendre na oyo kolinga soki olingi omédite na Jean 11 soki olingi mpe omédite na Genèse 12 soki olingi omédite na Daniel 3 to Daniel 6 to Daniel 9 ezodépendre na yo moko selon 5 verset to 5 chapitre oyo tozwi wana vraiment mpe bakokota na dépression na kombo ya Yesu. Perdu dans le péché, olokotaki ngai osukolanga na makila na yo ya motuya opakolanga mafuta esantu nasalela yo yango wana nandimi je te suivrai tous les jours jusqu'à mon dernier souffle nazala se ya yo komikakatano etongisaka ngai liloba na yo ezongisaka kimia na motema yawe loba nga nayoka oza kimia na motema na ngai soki yo te nani mosusu azongisaka elikya na motema. Les projets de bonheur nde obongisela ngai pourquoi nakenda mosika ya motema na yo. Pourquoi rentrer vers ce que j'avais vomi? Na décidé natikala penepene na yo natiki mato ya kofungwama na yo ka mongongo na yo. Mon cœur est préparé comme une terre fertile. Il semble que la foi elle vient de ce que moi j'entends. Lobelanga lelo yo kolisa kontima nanga yawe loba yana yoka osia kimia ya motema na ngai soki yo te nani mosusu azongisaka elikya na motema yana yoka osia kimia na motema na ngai soki yo te nani mosusu azongisaka elikya na motema. Dans leur détresse, ils crièrent à l'Éternel, et il les délivra de leurs angoisses. Il envoya sa parole, et sa parole les guérit. Ainsi, il les fit échapper de la force. Au bout de mon cœur, ma casinanga. Napesi yo toute ma vie nzambalola. Masia, nalapinda inakosalela yo. Au bout de mon cœur, ma casinanga. Napesi yo toute ma vie nzambalola. Masia, nalapinda inakosalela yo. Repos de mon cœur, ma casinanga. Napesi yo toute ma vie nzambalola. Oh Masia, Masia, nalapinda inakosalela yo. Repos de mon cœur, ma casinanga. Napesi yo toute ma vie nzambalola. Masia, nalapinda inakosalela yo. Masia nangai lobelanga tali loba moko otia kimia na motema nanga azongisaka elikya na motema nangai yawe loba otia kimia na motema nanga mwana azongisaka elikya na motema. Yawe, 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 tia kimia na motema na ngai azongisaka elikya na motema. Otia kimia na motema na ngai soki yo te nani mosusu azongisaka elikya na motema anayoka. Oh yawe soki yo te
Nous sommes toujours dans la méditation. Nous continuons à méditer. Donc toyeba koméditer na baverset oyo tozwi na bisika oyo mpo eyeba kondima biso na kati ya profondeur ya prière to mpe na dimension nzambe akomatisa biso na mokolo ya lelo toyebi te soki akobanda na biso na façon nini. Donc tolanda nanu toyoka moko na moko ayeba kotanga nanu na part na ye qu'est-ce que ozocomprendre bisika wana nzambe azoloba nini nzambe azosenga yo ocomprendre nini par rapport a baverset oyo bapesi biso totanga vraiment na bisika oyo na nkombo na yesu. For every shame and for every pain, Jesus has brought eternal. He's giving you beauty for ashes, and He's clothing you with the garment of praise. Wherever you are right now, open up your heart and then praise your beautifier, my beautifier. My beautifier, taking away the shame, taking away the pain. You made my life so beautiful. My beautifier, you've taken away the shame, you've taken away the pain. You made me just like you. My beautifier, you've taken away the shame, you've taken away the pain. You made my life so beautiful. My beautifier, you've taken away the shame, you've taken away the pain. You made me just like you, my beautifier. My beautifier, you have taken away the shame, you've taken away the pain. Made my life so beautiful. My beautifier, taking away the shame, taking away the pain. Just like you, Jesus. My beautifier,
Que Dieu vous bénisse. Que Dieu vous bénisse abondamment. Na kombo na Yesu Messiah. Yahweh na pesi sous possession ya misika oyo tope ya kati ya sali au Seigneur yeba lisusu na kokunza pe na korene Seigneur et naza na posa assistance tope aide na bisika au papa yaka oyo yeba na koguide pe yaka oyo yeba na kotambwisa Seigneur parce que biso moko toyebi te lolenge nini ya kobondela papa yango toza na posa ya bosenga ya aide na yo Seigneur et liboso ya peuple no Seigneur lobaka eloko moko nayebi te prophétiser nayebi te koteya soki yo osali yango kati na ngai te Yesu moto moko te oyo akoki kosala yango kati na ngai Seigneur et c'est pour cela naza na bosenga na yo Yesu na ngai oyo anda koloba kati na ngai yo nde oyo akoutilize nga so puissamment na journal lelo Seigneur et nasengi epa na yo nde ose manifeste papa et naza na bosenga na yo na kombo na Yesu Christ de Nazareth papa yo nde tambwisa yo nde demire yo nde konza papa yaka yo vandisama na moto lelo na kombo na Yesu Mesiya poza nzambe zwa lokumu mpe masanjo likumisama na olibe na libela na kombo na Yesu Mesiya yeba yesu na kopambola peuple oyo yawe lolenge basangage mpe bamibongisi yawe komitia na kati ya présence na yo Yesu komikotisa na service ya lelo papa yeba ete na kofuta moko na moko Seigneur lolenge ete babelemi na bisika o Seigneur moto moko te azala desi oyo bazolanda oyo bazoyoka Seigneur nasengi epa na oyo bakorekompense oyo bakofuta moko na moko yawe tika ete maloba oyo eza maloba moko ya bomoi Seigneur oyo kotransforme bavie ya bato na se ya kati ya parole au Seigneur parce que tu as dit que l'homme ne vivra pas seulement du pain qui est fabriqué de l'homme Seigneur mais l'homme ne vivra seulement de la parole qui sort de la bouche de Dieu Seigneur et c'est pour cela que tolingi kolia bilei na Yesu yo nde oyesa biso na ntango oyo Seigneur na kombo na Yesu Christ opoza nzambe ntango nyonso nasengi bakosala yango na kombo na Yesu Mesiya au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth ete yawe yo nde ozalisama yo nde ovandisama yo nde okonza au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth yango ete lokwa libota moko tolobi lisusu merci Seigneur Jésus-Christ amen amen. Que Dieu vous bénisse. Que Dieu vous bénisse. Zambe a pambola bino. Zambe oya pesi biso makoki to besu kokutana na mokolo lelo na 19e journée na biso ya losambo jour J -2 donc Nzambe asali biso ngolu susu et otelema liboso na bino po ete kosala susu œuvre na épée kosangisa biso malgré bozali na ba distance bozali misika misu bazali na Europe misu na Amérique mais malgré ba distance wana et pas molimo mosantu ba distance wana ezalaka te existera parce que tozaka l'esprit moko il y a pas deux esprits donc il y a qu'un seul esprit oyo ezokonza oyo ezosimba oyo ezotambwisa biso elimo ezali ebele te ezaka molimo se moko nde yango wana totondi lisusu kombo nzambe wana parce que nzambe wana atalaka nde badistance te atalaka na ye kaka mitema baye oyo bayebi kobongama na kati ya présence na ye tika nzambe wana azwa lisusu lokumu mpe masanjoli mpo ye nde amérite na yango d'abord soki napesi su merci mingi ya bandeko nyonso oyo bozokontinue kolanda to mpe kose connecte toujours na kati ya réseaux sociaux mpona kolanda donc prière oyo pe enseignement donc tout à la fois et vraiment nzambe wana apambola bino mingi na yo mpe moto oza na kati na bisika oyo na salle oyo nzambe apambola bino mpona patience na bino kobanda na 1 ntina 19 eza pasi eza vraiment facile te eza facile te bien-aimé c'est par la grâce de Dieu ete soki natali soki tosali addition ya 9 plus 1 epesi biso 10 donc lelo eza mokolo moko fo moto atambola sous la loi de Dieu moto atambola sous la parole de Dieu donc tozala obéissant dans la parole de Dieu donc Dieu va nous parler différemment yango na kosenga na yo il faut bondela na bit mpe na baobjectif na baélément oyo eza vraiment na baprécision donc par rapport na oyo nzambe akoloba na bisika oyo
donc yozala kaka wana yebana konote bana kososola nzambe alingi atalisa yo nini alingi alobela yo nini yango wana. Que Dieu vous bénisse. Napesaki bino ba 5 versets avant tobanda prière oyo nalobaki toyeba komédite na yango. Napesaki Genèse 12, napesaki susu Daniel 3, napesaki susu Daniel 6, Daniel 9, mpe napesaki Jean 11, mpe napesaki susu na Acte des Apôtres, napesaki yango ezalaki le chapitre 12. Nabaki totanga yango po ete nzambe abito bando liboso journal na kati ya méditation to méditer na liboso. Mais na kotanga totangaki moto ndaponaki verset ne ya kotanga selon compréhension selon nde nzambe alobeli yo. Nayebi te ayebisi yo nini à propos ya bachapitre wana, ayebisi yo nini na moko oyo ponaki bo wana ngai nayebi te. Sans plus tarder toketanga makomi na nzambe tokotanga Bible na mokanda ya Genèse. Genèse le chapitre Ozona mokanda Genèse le chapitre 12. Tokobanda le verset premier ti na 3e verset. Nous lisons au nom de notre Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. L'Éternel dit à Abraham, va-t'en de ton pays et de ta patrie et de la maison de ton père, dans le pays que je te montrerai. Je ferai de toi une grande nation et je te bénirai, je te rendrai ton nom grand et tu seras une source de bénédiction. Je bénirai ceux qui te béniront et je maudirai ceux qui te maudiront, et toutes les familles de la terre seront bénies en toi. La parole de Dieu. Tovandi na biso na kombo na Yesu. Lelo na koyeba kaka kolanda o nzamba azopesa biso na bisika oyo. Thème oyo tokolobela lelo kola sous-thème ezali sort de là. Donc sort. Donc sort de là. Là wana eza ko indiquer biso lié moko quelconque. Ou eza précis, ou eza ko identifier que mutu aza quelque part. Donc sort de là. Donc sous-thème na biso na kati ya délivrance ezali sort. Donc mutu netunami lisusu nani oyo abengami abima. Est-ce que kobima yango ezali ete moto oyo aza ndako baboti na bango amoni ke lokola sere lokola frère amoni ke akomi na age adolescent te alobi akende kosala vie aloyenge, akende komina masanga, akende kobunda, akende kolangwa, akoma voyou. Na kote pe ya sere alobi te namoni ke deja nakoli tolo pe pusani nakende kosala kibolenge, nakende kose satisfaire. Non, naye kolobela sort te ke na sens ke donc oyo omoni ba jeune frère ba jeune sœur bayeba ko mitika sikoyo na liberté. Non, nalobi eloko wana te, naye kolobela sort na manière mosusu, sort na kati ya délivrance, sort na baformule ebele. Donc yango na kosenga na yo o attirer vraiment ozala vraiment na bisika oyo o mettre attention na bisika oyo vraiment olanda nini oyo nzambe akolobela yo. Po tobanda prière oyo non selon makanisi na biso. Tobanda yango ndenge nzambe atambwisaka biso. Moko mosusu tobandaka ana louange, moko mosusu na adoration, moko mosusu na prière à combat, moko mosusu na prière repentance, moko mosusu na exhortation, moko mosusu na enseignement. Donc totambolaka selon la volonté de Dieu. Amen, amen. Balobi na biso sort. D'abord, il faut comprendre le verbe sortir. Wana ezolobi na biso nini. Tomoni ete ezali effet pour effectuer déplacement. Ezolakisa ke moto abimi, to moto asali ata ne fils que un pas, qui veut dire à sortir quelque part. Parce que moto akokoma kaka d'un mètre, aza na frontière et pays moko eza, soit ti aza na frontière oyo eza na A, kuna eza B, esengaka a sauter pour akoma kuna.
tomoni lokola bafrontière oyo ezalaka tomoni ya mabele oyo mosusu ezalaka ya baprince neti exemple lokola tomoni lokola RDC na Zambie bakotaka na makolo donc so komi monika ligne kaboli koto yo RDC koto Zambie oteka lokolo okoti même atati na ngolo na biso ezaka bongo donc sortir wana ezotalisa biso ke mutu yende il faut a effectuer déplacement par rapport ya force na ye par rapport ya conviction na ye tomoni ete mutu oyo akufa akosala sortir jamais moto oyo déjà aza na pema te akosala sortir jamais il faut mutu oyo azotambola aza na makasi nde ayeba kosala sortir donc mutu nyonso aza na moyen ya kose déplacer nde aza na makoki ya kosala sortir nde sikoyo yango wana tocomprendre ete na kati ya makomi oyo batalisi biso lisolo ya Abraham avant akoma Abraham parce que soki tomoni H wana na A na M donc euta te epa na ye moko Abraham nzambe nde moto abakisa mpe koma Abraham donc nzambe nde aprolongeaki yango tomoni ete azalaki Abraham donc azalaki na nkombo oyo enda contenir liboso au moins 5 lettres mais ntango nzambe aye abakisi combien de lettres abakisi combien de lettres abakisi AH oyo esali combien de lettres en tout epesi biso combien 7 donc tomoni chiffre 7 na kaka na même livre oyo chiffre 7 ezalaki lokola chiffre ya repos ezalaki lokola chiffre oyo nzambe amoni ke nyonso ezalaki kitoko eloko mabe ezalaki te donc amoni ke asilisi œuvre na ye donc chiffre 7 tomoni yango même na apocalypse ezali accomplissement ya makambo ebele donc eza bisika oyo tomoni ete même le Saint Esprit evandi po toza na point wana te boyena kota na point wana kuna na contexte wana ezali te donc chiffre 7 ezali chiffre ya makambo ebele eza chiffre moko eza na mystère ebele na kati ya mosala nzambe donc yango wana ntango nzambe abengi papa oyo abengi moto oyo na nkombo ya Abraham notre père de la foi ntango nzambe abengaki ye asengaki ye eloko ya liboso Dieu s'adressa à lui abandi koyebisa ete ke napesi yo mikolo kuna te zanga no moke apres na kobenga yo nzambe ntango abengi abiki l'éternel dit à Abraham l'éternel dit à Abraham nzambe alobi ntango nzambe alobi alobelaka Sarai te alobelaka Loti te mais ntango nzambe azolobela mutu na place ya verbe sortir nzambe azolobela mutu individuel nzambe azotala moto par rapport à la situation oyo oza kose retrouver nango Dieu ne te parle pas pour te batu bamona mais nzambe azoloba na yo yo moko nde ozwa conscience lorsque ntango nzambe ayebisi Abraham alobi na ye va-t'en tozo comprendre eloko oyo donc nzambe alobi na Abraham va-t'en alobi va-t'en de ton pays Abraham tanta comprendaki bien te alobi naza na pays na ngai naliaka navandaka naza na baboti na ngai soki nakobima na pays yango ndenge nini yango ntango nzambe apesaka mutu likambo to apesaka mutu eloko apesaka na baprécision ndenge nini nakokamba yango ndenge nini nakotambwisa yango amen amen nzambe ayebisi Abraham va-t'en donc ayebisi ye bima na mboka na yo bima na pays na yo insiste alobi bima même ntina province oza wana tantôt omoni pays ça veut dire mais bima d'abord na province amoni ke pays province ozo comprendre to bine ke bima na ndako ya baboti na yo alobi bima na ndako ya tata na yo tomoni ete donc Abraham azalaki moto oyo abandaki kovivre na ndako ya baboti na ye malgré âge na ye malgré tomoni ke ayaki déjà mokolo alekaki déjà dépassaki âge ya kozala jeune na kati ya ndako akomaki déjà papa akozala na bana mais na âge ya Abraham wana abandaki kovanda na ndako ya baboti na ye donc papa na mama ne bazalaki en vie bazokontinue kolesa ye ntina âge wana donc vous verrez qu'aujourd'hui il y a des gens aussi
na catégorie ya forme wana omoni ke mutu abotami na ndako akoli mutu akomeli na kokomela mais mutu aza na makoki te ya koeffectue même déplacement oyo. Lorsque cet déplacement elobi te ke ovande pa na bino ke obeti to repo ya camarade ozongi te bazolo bano ke déplacement elobi ke donc bima zwa mikumba na yo s'engager quelque part donc banda vraiment vie banda vraiment chemin na yo simba makambo na yo moko na maboko donc zwa charge na yo zwa responsabilité na yo moko. Après demeurer chez elle abandi akovanda tomoni ete soki azalaki na vie moko ya mikakatano na vie moko ya kolela tonga tomona ete la Bible veut nous préciser cela. Mais Abraham te dit que moi na nyonso tant azo demeurer pa boti na ye na ba âge diabolo qui veut dire basombela kaye polo basombela kaye pantalon basombela kaye bilei basela kaye nyonso malgré koli omoni mwana tangi asilisi classe azui pe fiancé yake pa na bango soki pe tombe bien on abali pe fiancé mo bana na chambre donc abali mwasi bakoti ye na chambre oyo ya alalaka akomi kovanda na mwasi na ye. Donc tomonaka baréalité oyo et surtout na baafrike awa esalemaka trop mwana bokwami na ndako ya famille akoli wana etombe mpeke abali mwasi abali oyeba kende kovanda na kwe na bango oyeba bima ndako baboti na ye basangana na mwasi bakomi eloko moko bango bakomi eloko moko na kati ya ndako ya baboti na ye epuis amonaka papa ye ndenge azobima na ntongo azokende kobrose yaye mpe Jésus. Nzambe alingi ete to comprendre d'abord eloko moko kobonde les bien. La prière c'est bon mais il faut d'abord omiyeba oza na position nini parce que tolobi te thème ezali ete l'ordre, la délivrance ainsi que le travail. Tobandi na ordre tomitali nini fomi na vie na ndenge to la délivrance nzambe ekangola ngai parce que dans le travail ça demande quoi tala position oyo ozaleli oza wapi soki esengi otambwisa mai tambwisa mai soki esengi oteka makala teka makala soki esengaki esala na restaurant sala na restaurant mais il suffit oyeba kozwa charge na yo moko. Même mutu oyo asalaki boyi aza bon na ndako ya mutu so batuni osalaka so babini asalaka esili wana c'est ça un travail. Il suffit que dans chaque mois, ton à fin du mois, on dit que ozwaka moi quelque chose. C'est ça un travail. Donc on dit que nasuka oza droit d'un salaire. Lorsque Abraham est pas na bango azala un salaire te. Salaire n'est pas mis. ala muki na tongo akia brosser azongi ya mo personne qui dit ba beta ne pole na papa na be sui na tolo batalani azongi sous sa tala bien aimé il y a des vies il y a des gens au bazovio makambo oyo omona ke mutu aboti mutu abali me azaka kana chambre oyo yazalaka bébé abandaka kosuba na mbetu wana batiango na moyo ekauki même mbetu wana kaka oyo akoleli yango azwi mwasi abali mpe akomi kolalaka na mbetu wana eza malédiction biloko mosusu mpe moto abongo komona ke aza à l'aise aza libre akipane bien pete atubango normal. Donc pour Abraham soki nzambe alobaka te pour Abraham bien aimé alingaki abimaka te. Donc biloko mosusu esenka nzambe ye moko dafa alobela mutu. Donc nzambe nde faut s'adresser na yo moko. Pour soki nzambe apesi yo ordre ekoleka ta oyo botu apesi yo. Parce que ti Abraham ande kovanda bongo Abraham na kati ya ndako baboti na ye, il ne pensait pas que déjà cool. Il ne pensait pas qu'il faut bala. Tala kuto za ko imaginer que azana mwana kasi na ye lot na ndako wana. Azana neve na kati ya ndako. Donc ils ont makambo ndenge ni. Donc ba ya babota na ndako wana, bana bazokola wana, baza wana donc
soki balami biloko ya pokwa ezala lokola dans bitumba kung fu oyo aye na stade atelemi mulongo na papa na bana na bakoko na différence ya te baoyebana te bandako bongo omonake respect kufaka omonake respect kufaka omoni tata mwasi mama leki omoni oncle mais oncle wana esu na valeur te liboso ya mwana to liboso ya koko. Pourquoi? Parce que komonana kosala bavaevi wana moto amonake toliaka ne sani moko ye kosala mingi na ntongo atalaka fufu elala eske batikeli ngai eske esilaki. Vous comprenez? Donc nzambe osenga na biso toyeba kocomprendre eloko sort oza na territoire nini. Yango l'autre fois entre na 13e to ezalaki na 40e journée tolobelaki ezalaki au moins na donc ezalaki na 14e journée tolobelaki le combat des territoires. Le combat des territoires ozo vivre na territoire nini. Toutes ces choses là et contact. Abraham ne pouvait pas faire quelque chose. Abraham na kati ya ndaku na bango na mboka oyo azalaki. Donc ceux qui nzambe alobaki abima na pays oyo azalaki qui montrait que apesaka déjà référence oyo kaka mutu na quartier. Donc ye kutu akopesa ne mbote te so amoni ye kaka waya na biso bana bayandora bayaya quartier oyo na bamere wana. Donc so alobi na atelemi na quartier ebike wana ya na bango. Donc ye abalaka na ye te asalaka na ye te vine komaka peti na ngai olobi ndeni ve na yo ya peti na ngai ntango mike wana elovi ya moto etikali kaka na shok. Tonokanisa kaka ke batia ata mwa $1 mwa $2 amela cigarette amela mwa masanga azwi keti ya brosser azwi pantalon tisi repassé atie mwa eloko na likolo kazaka na poko ye wana bimeke bobaka ke kotambola me na butu bota azoya likolo ya mesa. Omoni mbinga mobale azodende azotambola osala bafiere me ya kotali na butu yoyo kuna Salomo na etoko. Bien aimé tomona baréalité oyo donc toleka bisika mosu otali mutu akobota yo motali ye donc azolala mosu ola likolo ya mali mosu na se ya mesa espace ya te isipatiaka motu olala poli motu mosu mpe na veranda me na ntongo omoni ye wana veste osape me tala mpo kolalaka wapi. Donc il y a d'autres personnes nanu bayebi mo sorte donc verbe sortir te na vie na bango. Bato mosusu jusqu'à présent nanu ke bazwa donc nzambe atika nanu te kovisite bango po yo comprendre ke naza nani kombo na nga nani nzambe asalanga mpona nini. Yango ntango tolobelaki image de l'homme donc l'image traduit donc identité ya moto oyo eza na kati. On a parlé de ça pour tout le temps. Oui, il y a des gens donc type nzamba sala et amiye balaiki. Donc pour la monika vezaka komela kolia kolata et siloa non. Tout le monde pose la mission na sia mokili oyo. Mais mission on enseigne na mutu faut avoir conscience. Na première place tant to kiti na sortir. To moni ete la pesi biso point. Premier point zaliete la maison de la famille. La maison de la famille ezali bisika oyo tona pays oyo botami parce que pays oyo botami yango nde maison ya yango mandaku ya libota na bino. Ton pays eza ndaku na bino, province eza ndaku na bino parce que eza ko identifier que mutu oyo aza origine ya pays intel. Yango mona ke batu mingi ata changer nationalité ata botami na pays nini mais soki tombeke moboti na yaza mutu ya pays A mwana na botami na B mwana wana kozala na baproblème na vie na ye mpo bakobanda kokritike kofina ya kaka ke oza mutu mboko te malgré botama wana. Pourquoi makila
sikoyo ntango tolobeli maison de la famille eza bisika oyo yo bandaki commencement na yo parce que motu nyonso abandaki commencement na kati ya libota to mpe na kati ya baboti na ye na pays oyo ozalelaki nde obandaki commencement na yo bisika oyo omonaki moi liboso nde bisika makambo ya vino wana ebandaki. Il dit ceci: va-t'en de ton pays, va-t'en de ta patrie. Est-ce que tu es déjà au Kita? Déjà au Longwa? Nous devons dire que nous avons détaché Naï, Katabalien, Longola. Ce qui nous avons à Katibalien. Yo bondeli ki akati balien ou assure qui est cet akati balien mais yo moko mutu a question ozo continuer la vie oyo ozaka de pa na bino okanisaka te ke fo bima na sarate ke fo loka pe fina yo ozo yembela na eloko ya bato so ça dit prière bon le lecteur est la pamba le biso bondela ki pongo legisa ki est la pamba parce que ndenge obondela ke Nzambe akata balien adétaché yo alongolo lokola anokanga makina nzete wana poko ma libre et tant que vous continuez à demeurer la kati ya ndako ya baboti na yo 30 ans epai 40 ans epai 25 ans epai ebela mandefu na mbanga soki apembe mpe na mutu bazo continuer kobokola koberger yo ndeko na boti bana bakoli pe bana bakomi na capacité ya kobala so pe na kidibo moni be mwasi ameni mokumba yo so continuer ko demeurer na vie wana ya kozela kaka ke bapesa olamba bapesa osala balamba olia bien aimé il faut que sosola bien aimé il y a des chrétiens au moni ka mona so bonde la banga nzambe mais aza suka na esclave ou azo demeurer na kati ya ba condamnation ya libote ya famille. Est-ce que mutu andenge ni akozala ke abotami de babotami nzela moko na ndeko na ye bakoli ensemble ndeko na bongi atongwami andimi ete bakolaki ensemble basakalaki ensemble me yazonga lisusu na se ya makolo aleki ndeko neto eleki na ye yango ozomona ete beaucoup de chrétiens bazobondela bazoprie me bareketi mingi ezokokisama te pourquoi parce que bato mingi eloko azobondela mpo nango eloko osalela kaka yo lingi élévation yo lingi succès mais tala oza na position nini mpona obima bisika eza wana c'est le travail kokanga mikumba kobongisa kotia bachamo kobongisa baserviteur c'est un travail eza mosala nyonso wana ti babanda marche ezalaki mosala kobongisa provision biloko bakolota na nzela eza travail il faut osorganiser oyeba ndenge nini ya kobima bisika ozali vie à dépendre to ya kozala kaka kozela mutu apesaka alesaka yo bien aimé elikia na moto lobi moto akokufa elikia na mama lobi mama kokende lobi papa kokufa loko kozala te mpo aza na bacharge na ye sikoyo yo kosukaka wapi. C'est pour cela selon Jérémie 17:5 alobi ete maudit soit l'homme qui se confie à l'homme. Parce que moto oyo tia elikia wana ke ya apesa ya osala ye mpo aza na bacharge na ye ye mpo aza na efayible mokomoso akufa na ye ti mokomoso ozala te meme mpa kutuliwa ebongoso lelo oyo azwi shit lelo oyo pakomi na bacharge ebasali makasi yango monaka batumi akomaka ndeko na nga wana karactere mabe akabaka ne kutu te maboko makasi obibi na ndeko na yo te est-ce que aza tata na yo aza mama na yo ozanga bebe oyo wana omelisa bapesa biberon oyo bakosombele bomba bakosombele biscuit dobenga ndeko na moto ya mabe yo luka vi na yo osala vi na yo soki asungi yo apesi yo yango monaka mingi bato ya occident bazalaka ntango mwana akomi na 18 ans ale badetache bima babimisi bima kiosa vi na yo puis bango omona baza na bakasi nini soki ata ntina mpe tozala eza bongo soki mwana bali donc famille ebandi kaka ye na bana ye donc mutu akoki koyeba na vi na ye eza kaka papa na mama na baboti esili donc mutu na mutu sala vi na o oncle bango ayeba bango te ata mwasi bayeba bango te donc
Pourquoi? Alingi comprendre que ce qui est là, on a mon salité. Na lukite nani akolesa ngai, nani akosunga ngai, nani akotangisa bana ngai, nani akoza charge ya mwasi to pe ya ndako na kofuta. Bien aimé, tambolanga la vision est aigle. Monanga lokola aigle. Il y a des gens au bazana ils mangent ya abrati sikolo. Donc abonde la même mise au kanama. Donc attends na kati ya ténèbres. OK de bon. Ouais, ils ont catégorie à deuxième moutou. Ouais, ils ont marché dans la vallée de l'ombre de la mort. Mais il y a ce que moi banga ezate mais hier au banga pour azo monter. Ana kati ya vallée, ana kati ya libulu, ana kati ya volcan, ana kati ya bassin, ha tourner ga be. Kazo monter molili ga kuna. Ha tourner ga sika mo vie za ga bongo. Donc azo tourner ana kati ya ndako famille. Azela kaka ba pesa azela kaka ba pesa ebo mukulu moto ko pero na kati kuna okoyoka. Tozana boko volcan ebeta kaka paya. Osuka wapi? Oyoka papa kufi, maman zate botika li orphelin. Orphelin c'est 40 ans. Orphelin 50 ans. Oh moni mutu matanga zo pasu kana bolenga. Papa papa ke ndeko na kai. Na zo ile ndeko ne kazo ile mutande bo salisa mama zile société. Tai yango ko ile musulma tanga so vanyo tayo biate mutawo ile ndeko ne yako na affection te. Ale la mbongo. Bisika yake kanami. Bien-aimé, apprends. Il y a des chrétiens qui vont continuer pour changer l'église. Ils vont changer sans bilamba. Pourquoi? Ils vont comprendre que l'église est liée à la banque, tant que Christ a été, venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés. Je vous donnerai du repos. Alors, il y a un peu sa vie sur le monde. Alors, il y a un peu de repos. Parce que mon qui au repos est attiré. Qui me a raté? Ceux qui ont suivi répondre au monde, qui m'a vu le soir. Bien aimé. C'est très important. Alors, bien les sous-sous. Alors, bien étant le bien, va-t'en de ton pays, de ta patrie, de la maison de ton père, dans le pays que je te montrerai. Bien aimé, tant que nous avons bimisa kamutu, atinda kamutu, émission sort, bima, tant que aussi. Nzela we okende wana, ne pense pas que ça va péter. Il y a en réalité musué ya kamutata lobi ke est-ce que ngana bonde la ka on a bonde la te. Ngana sema ka on a sema la te. Ngana jena ka on a jena la te. Ya mona kati ya le combat des territoires to lobela ki ete est-ce que na mboka na mabelo zali qui t'avait dit d'être là. Il faut comprendre est-ce que nzamba zo mona wana. Okomona zo na taxis. Mais nous avons un ennemi. Alors, il faut qu'il y ait des cas. Des obligations. Au Gossam, on va essayer de marcher jusqu'à ce que. Mais il y a aussi des gens, avant de me payer la promesse, il y a quelque part pour tailler. Tant que si tu tailler, il y a Monique, orgueil et pouille, le foot de pouille, arrogance et pouille qui nous met pouille, il y a aussi comme il pouille. Ton côté na point na pays on a tiré l'élévation de succès na mutuana tanyenini abungisa maté en gérance en maîtrise. Donc il faut mieux baler loko. Est-ce que ta on zamba sali o taye ngai to na zana territoire na Haïti. Parce que mouton zamba zo taye et l'homme nyonso na okomela so mona bi likambo ta na zalaka me muto na ko betelo mapo ya kufia muto so na simia ko zama be donc au moins que muto so mona azo penser que tango azalaka donc zamba komi ko ramener que akoma ko zo contrôle pe maîtrise na yemoko. Il y a autre chose qui na maîtrise na moté contrôle na moté mais tango komi na katia
famille ya bonzambe nzambe akomi kolakisa ye batambolaka nanga boye bavandaka nanga boye yango ntango yebisi yabwa ntango ozobima bisika oyo kokendaka nga nde mutu nakolakisa yango mutu mosusu te. Il avait bien précisé nga nde mutu nakolakisa yango na ntina kaka kotuna bacoordonne nakokende te nga mone nakolakisa nzela alobaki teke apa bima longa wana okende bangalekela bino moko kuna kende vanga ndako na te. Quand on dit sors d'abord, oublie tout. Donc au bandit siko vit à 0, on a comme 1, 2, tu n'as 3. Donc on a ceux qui va tout mingi déjà abima na ndako baboti na ye, abima na province na ye, abima na pays on nzamba lobaki abima po akende biso tinda ye. Bato bongo ceux qui va moni polé, nzamba élevé asimbi. Moto wana akozala na maîtrise ya biloko pe na gérance ya makasi parce que ayebi pasi eloko oyo azanango, ayebi souffrance ya mbongo azanango, ayebi pasi oyo aza donc pasi ya biloko oyo azo posséder, ayebi pasi ya mwana ndenge ezalaka, ayebi pasi ya ndako ndenge ezalaka po ayebi ete awutaki na ndako kolanga salon, ndako kolanga na cuisine, anda kolala na veranda mais nzambe azwi apesi ye lopango moto wana kolenga lopango wana olinga ta pantir te. Imagine kaka ke sara wanda kobota te mais ton nzambe apesaki ye mwana ta ndenge atotaki ya gare donc alingaki kutu bameka kosimba ata izaki te donc mwana azala bien azala kimia donc moto ayebi mpasi eloko yango eloko oyebi mpasi nango te eza mpasi mpo ogere yango malamu okolia yango na désordre okosala makambo na désordre il faut yeba mpasi eloko wana malamu. Amen, amen. Toza elongo komikanga pema te botika te bazele kota mopepe olobaki tozala nango nde pembeni totika teke tokoma lokola lokola bato moko donc tozobanga soki loko te tozala nango pembeni eza plus proche de biso eza nango awa evangile. Amen, amen. Tobetela banzali maboko makasi ntango alobi bongo asilisi wana te point oyo nakozwa ngo nakolobela ngo quelque part toke na point oyo mosusu ntango mutu nzambe alobi na ye bima na deuxième position tomoni yango na mokanda ya psaume 23. Psaume 23 lobi na biso boye eza verset otanga yango pamba pamba olinga yango mpe mingi kotanga wa nyonso na 4e verset alobi ete quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort tosuki wana donc ntango nzambe abimisi yo ne pense pas ke ntango obimi na ndako na bino nzela kozala pete ta okokutana na bavale omoni ke bande olia donc onde olia kwanga na eloko abenga ngoni na brochette to na cabri obanda olia ba poulet rôti oangi muta puzar na miliki na jus ya naturel na tongo mais otali nzela wana ya vale donc kono lia ta soso eza problème et moi moi la moki na tongo otali boema ya loko na mikate mo $1 journée de kanibongo otali mutu ayebaka vie ya repo te marumo ya repo mutu ayebaka vie te kolala libanda ngona libanda donc yebaki okoleka na vale parce que na vale kimi eza te moto eza bisika wana donc kuna so olali donc okwei otika na nzela donc faut ozala souple po moto wana mai wana moki avoke simba oti donc zala vigilant. Donc tant que tu as étape na point wana ne pense pas que nzambe atiki yo. Ne pense pas que nzambe a rejeté. Parce qu'il y avait aussi un homme, David, il n'y a pas les gars na point wana. À son vivre dans notre mokonzi, mais vie est commis à danger. À toute fois, il poursuivi. Comment va bomaye? Comment va quitter mon plus nassé? Bien aimé. Tant que bimi na ndako ba boti na yo, OK ko luka vie, OK ko construire vie ba yango, ko construire vie na bandeli ezakali pendant bubate. Tuna bato ba lekana. Oye bisalo.
nana libande mpona mutu mpona loba olingo vi oyo yanga moko nasalaka vi nanga donc na construit vi nanga nazala epa nanga nazala à l'aise premier mpona alepa mutu olamuka ntongo be ndako ezanga nini ezanga triplex ezanga fenêtre otiaka rideau mpe ndako wana ndeni étage eya na porte te kaka mbetu na kati wana centre donc nyonso wana eza leson ya vie donc nzambe alingi ete ti azotambwisa bongo ntango oya kosala moto aloba te ke ezalaki mpo na ngai nde atombwama ezalaki mpo na ngai nde abala eyaki mpo na ngai nde avoyageaki eyaki mpo na ngai nde bine change nzambe alingaka te mpo na ngai nzambe alingaka ntango asali oyo ke mutu oyo soki akoma na point oyo ti asambelaka nzambe solo mpo komboni ezala glorifie mama atotambola dans la vallée de l'ombre de la mort maman ne crains rien et si tout ce que dit que nzambe ebisaki yo sort verbe wana sort soki nzambe ebisaki yango en action ebangisa yo te ata okomi na nzela oyo eloko ezali te mbongo ezali te même abra oyo na nzela provision esilaki na nzela biloko esilaki azalaki na charge attaque de gauche droite akende pa nani mais nzambe nde alobi na ye sa nini bima ne pas que soki nzambe yebi soki bima mpe sio prophétie ke nzela ezalaka pete matomoni ete nzambe atombola yo oza femme d'affaires papa namoni yo pdg namoni yo ministre tala eya baprophétie mosusu ozopesa yango ya mitala nano nana na boye natekala nanga malala abenga femme d'affaires ngai kaka motu oyo atekala kabine ministre donc banasi koyeba ke ministre amonaka pasi nini na poste wana ntango atravayaka mpo ntango akóma na point wana asalaka nini mpo akóma na bisika wana sikoyeba ke nzambe akolinga atangisa yo leson aki ministre na ekole ya motu te na centre ya motu te na université moko ya mutu te université ya yesu ye moko ekole ya yesu ye moko centre ya yesu ye moko oyo akopesa leson ozwi te mbata ozwi te fimbu donc leson na ezalaka kozwaka chaque jour epuis leson wana okufa te babeti yo oluka libalingo ezoya te moto abi te ate nani na nanga poison nani bongo nakufa mpo nzambe anga yebaka ndenga te moto ameki akufi te bien aime namela pine namela pine ya mai bio mazo moto ameli njobe ekatani me ngai nameli pine ya sanzi lobi natongo na bamuki nabi nakufi te mpo na nini nzambe ngai nakoki nanga soki yo te bien aime nzela oyo nzambe abongisi ya destine mpo na yo ata osali ndenge nini okima yango te juste okoaccepte il faut oassumer Abraham pensait que ce qu'on a dit Abraham, soit même si Sarai, que liboso Pharaon que oyazaline de konanga mwasi, nde bazui réfugié à solo, bazui abri à solo, vie komi na bonheur wana ko ezanga ba mokonzi. Tama pe Sarai bazali ne kitoko. Tala, ato ozwi kitoko na yo, ozwi kimbinga na yo, okomi ko utiliser yango pona omilesa po omifutela ndaku soki nzamba azotangisa yo omoni kitoko wana akomisa wana okola masque de VS omoni kitoko wana akomisa wana okola poso ya Job mutata lobi oyo eza ye te bato bakomi kokima yo bato bazokima non parce que ozobela non parce que ozangi non parce que oyebi kolata te bazokima parce que nzambe nde alatisi yo solo wana mpo atiko nano isolé ocomprendre que si tu vis si tu manges si tu marches ce n'est pas par ta propre volonté mais c'est la volonté de qui? De Dieu. Abra komi na ndako Pharaon batuni oyo nani oh ça c'est ma nièce ma cousine c'est ta cousine yeah ma cousine avandi dans les blagues pas yaloba nzambe soki alinga sunga mutu alinga lesa mutu alinga bokola mutu alinga bongola via mutu tala akozwa même ndumba oyo omoni osaki ndumba oteka nzoto azwi vraiment pour akasaliki ndumba na mbongo apesi yo zwa mutu babandi foi ya vie mpe atombwami na mbongo wana Dieu peut utiliser n'importe qui pour la élévation. C'est pour cela qu'il ne faut jamais limiter Nzambe.
yango mpe nabendaka se te lolenge na biso bachrétien to évitaka koméprize bato mpo oyebi te mokomo so koméprize ane sans le savoir asedekise lokola moto ya liboma aye pano makabelanga ye sombelanga lipe mama pesaka ta 100 franc pesaka ta 1 dollar ayoki me motu ekoma nini yango donc liboma nde ebandaka mpo na nga to ndenge nini donc bamaboma bongo mingi omonake nzambe atie bango juste tento mpo na vie nango kaka motu oyo nanga commissaire président nanga commissaire femme d'affaires so akomi na poste wana estce akosunga to bazanga yesu azoloba ete mutu oyo akabaka bayebaka ye na biloko ya mike là c'est jésus nde azoloba abi ntango opesi serviteur no biloko ya moke soki oyebi comment kodistribue yango na babrebi qui veut dire na bagrande chose akosala mpe malamu oyo te eza nango ya moke soki nazwi nde ebele nakanisa bino mama akabaka te akabaka te akabaka te eloko ya moke ya ebele nga namona yango te bien aimé kota na baprison omona lipa moko ya basantime bato baoyi yango 5 personnes lipa mpe batoli bameli mai quel esprit de partage yango moi te ntango moto akotaka prison abimaka akolisaka eloko mwana kati na ye esprit de partage esprit de partage donc moto avimbaka na eloko wana toleka bisika toyebaka eta bisika wana donc moto amoni ke akotaki azalaki na ndeko te motu te me abanda ya kolia bapese savon amela mpe ti balie mpe eloko boye mpe na shwa motema na ye eyebima na mbongo na yo mama ata ozotambola dans le vallée de l'ombre de la mort soki nzambe alobaki no sort n'aie pas peur n'aie pas peur tanto lukuta oyo omoni obuki wana nzela oyo omoni obungi wana nzela oyo omoni okwesami wana obi ke nzambe nanga alongwe na volonté na yo parce que yo na motema apam ti ezalaka wana obi nzambe abi nanga nabima nga nakomi awa nabeti so lukuta nzambe abeli nanga nabima ti nga nakomi nzela okolia eza te bible ezotémoigne provision stili ntango nzambe ayebisi ebima yabe teke nzambe emonda otele provision basungaka nzambe te ntango abi nayebisi abima ya moni te nena akata na balien aza nango bambongo ya famille bambongo mapango ya ndako ya famille yakomaka aza na mpepe mosusu bafuta ye deja batia ye deja tindelanga mpe ya ngai mama obonga te ti okata nzela wana ota na vi na yo donc nzambe alingaki nyonso oyo ya papa ya abraham nyonso oyo ya famille ya abraham ya mboka ya abraham esila mpo ya banda oyo aye ya sika yango wana la volonté de Dieu na vie ya moto personne ne peut jamais comprendre cela même ton pasteur même le prophète même l'apôtre ne peut jamais comprendre. Dieu peut te permettre ou les kana conditions vivant mtamoni ke moi c'est qui te bossa kindumba moi c'est qui te bazoiba bobi te nzamba za pour enseigner kana bisika bozomona wana bomoni mutu ba te ye pata kindumba tikala te mais kindumba ngo azwa sida te kindumba ngo azobeba te mais bo surtout ki mokolo moko moi c'est ndumba wana nde ba kubala moi c'est ndumba wana nde azwi libala kitoko vie changer. Qui pensait qu'un jour, que moi si qui mal réputé, na Bethléem, moi si Andumba, moi si on va y que Abimana Batu, donc il écoute ce meki dans le koué kaka. Mais lorsque mon kolomoko, yesu ebe que journée oyo, ezaka pona basi Andumba, ezaka pona moi si Andumba, ezaka pona ba justeté. Bien-aimé, apprends à supporter les soins en Zambie dans la vie. Apprends, ce que tu dois apprendre, ça va t'aider dans la vie. Et que tout deviendra une facilité. Apprends à tenir le kouta aussi. Mais bon, ça dit que Nzambe wa lobela qui est à sa peine à makoya lobela même soso ata un païen. Ce qui a zui âne, a zui cheval, a lobi sié, au betanga pona nini. Otindi ngana nkopo na nini okay na ngati yo mona za liboso na ebongo yo mutu
pouvez pas Yesu témoin ça la quitter. Et ça y est mon zamaloba. Nicolas faux maman. Voyez qui t'aime. Dans ça yo kalmato inae. Ça c'est mon enfant. C'est mon enfant bien-aimé à qui j'ai mis toute mon affection. Soki nzamba linga lona station wana. Awazana posa tuna muntu te. Apesa ga mitino na mutema muntu wana. Kende sungaye. Pesa poste wana. Apesa musala wana. Pesa papier wana. Apesa mbongo wana. Pesa loko wana. Yo moni kanga ngata c'est bonjour Olivier aser ngai. Na mona kale pokenda epi na sala kake. C'est na mona enda kuna ngai. Na sala mutu ka mwe vandi kuna tambona na ngote. Yo ko bon sanga na kwa mini. Pesa kwa ya ampoule. Ya nini? Ampoule. Nini? Ampoule. Nala moni ko tambona ko bete yete. Nzambe tala. Nesa ka batu Nzambe a elevaka bato tomboli mutu. Sikwa tie wana ko motala. Bato neni o esengi siko yo osunga. Yo yela te yo moni kete. Na no sala kala ko te yo te Nzambe le ko puse yo. Tango Nzambe ko talisa lorsque déjà Sarai le ko la zali mitoko ba pesa ki déjà bilamba biloko lia ramunyoso parce qu'il y a provision et continue kati ba vanda wana ba zipenda ko bazarabe bien mokonzo bitende za wana lobi so ke bite fona bala kape tu moi si abo mara moi si na ngava na ndaku na ngai awa nde koneawa de wena apela ta musalama kuna gouvernement asalaka lorsque Nzamba zo réserver surprise tanga moni ya bango sili ya pesi na buto biyo olili bile suka abingai na sai nini na si maglo Nzambe loka mama bana oteseli nini malgré bondo kinanga Nzambe na tushaka na ngabilo ko na hote ya saka na pona ngai abi moi si ozo lingoti ya loboko wana seyo basa moi se ba kaza to moi si abala na ete asani de ko na ya ko tata biyo mwana na jo nde ko ne mo bali na ye bimi sa yebuna papa okosela kwani so ta trou de Nzambe okosela kwani bima abosela bako to la bombe ma pesa ki bilo ma pesa ki a retirer yango bima kenela na yo so na bozo siko kote moko bima akomisi mutu male mutu amona ke nyonso oyo simbi so ya simbi ozo male donc bima na biloko nyonso wana mutu abimi na richesse. Dieu peut faire autre chose dans la vie na yo akaboli yo na bato mususu otikala kondimate na vie na yo otali bandeko bisan bamaster donc okoli bozalaki ensemble mais ntango okomi kaka kotravaille okomi kokroître amoni ke wita ekoki ki akati nzela wana alelongwa wana. Dieu a cette capacité là akita te akosala nde à travers d'eux. Au travers d'eux. On sait que oh non, il m'a quitté mon lieu la colonne de les cacala. Ah, attends, mais ce système de. Tu vas m'attendre un autre, tu vas m'attendre un autre. Donc il faut ça là un autre oil. Yo moi na TV le ko moni président Bimina tongo ma président Bimina tongo bi asumu tu ga kumba akomi na wina tanga mutu mo bi afani wa tawate ga malala akiti ali chèque à 1 million pesi mutona. Yo mona mweza so yakisi ota olekisa lukuta na bino avant asala compagnie ondo kotelebo abandi na atambola kenda kemibu ayo kozobilo na pete alali ka sonza la 2 jours à 3 jours ou ayo kozobilo na pete bien aimé comprendre aux anani ole kanzilani. Est-ce que des gens quittent la famille? Comme les gens disent, on a même sur le tambour pour aller qui sont pays où ils ont mis. Pays où ils ont une promesse pour appeler ça qui est. Bilaka où appeler ça qui est. Pour nous simba il faut les canecol à Yesu. Il faut autant l'école maternelle. Il y a que dans la maternelle l'école à Yesu. Avant ma souffrance moi mike. Vous au côté d'un problème, la primaire. Quand même prendre aussi solution. Vous amenez un CEO. Et comme il y a un appui ça et puis si vous on met un mot on va comme la humanité on nini so osali boye racine de kingandi et puis si vous osali delta et zone cible OK wana bu le fait diplôme c'est université bana ba continue kuna okoma yo moko vandi wana ku yo moko professeur yo moko étudiant yo moko za élève
Donc on y ça nyonso yo moko. Donc oyebi komi en charge. Après ce point, tu continues à point mususu. Troisième point. Troisième point, tomoni fournaise. Totangi na mokanda Daniel chapitre 3. Il y a aussi des gens aujourd'hui qui ont vivre la katia four. Tu vas faire pour le katia four. Four car on va là. Ya. Batu mususu konti a fait que donc on a dit que de la manière que acceptane ko kangamana nzambe. Alors dit que Zamba lobaka na ngai na kozalaka homme d'affaires. Nga na kozalaka mutu boye. Donc ye dépasse mabilaka wana akita te. Ata ba ye ba proposition boye. Oh mikiti sa zo boye wana te. Nzamba lobaka na ngai ozala mulai, ozala te clair, nzamba lobaka na ngai wana. Nzamba lobaka na ngai ozala boye, ozala mukuse, nzamba lobaka na ngai ozala en Afrique, ti a uta en Amérique, ti a uta en Europe. Donc ya ti kala kaka na promesse wana. Donc depuis a zo promesse wana ala chakate. Si ko promesse wana comme seni. Et comme ça vie na ye mal à l'aise. Pour tango ba proposition. Tango ba ko besoin la ye. Ya zomona ke wana ese malamu te. Vine kuma malaise parce que tango raté wana pe na to pas raté olia. Atikali piaka ana loko pete mais andimia kanga makala ko nzamba lobaki. Lorsque mutu na kati ya foudre omona ke kuna moto ezali. Moto donc on peut être moto na moto. Donc esenga mutu asa déterminé. Soki osa déterminé te okosila lokola elamba. Pierre olimo potiki traste. Tomoni ete na bisika wana ezalaki na 3 frères. Daniel chapitre 3. Dans le verset 17 et 16, tu à 16, tu n'as ce qui na 19 le bina bisobwe na kombo na Yesu Shadrach, Meshach et Abednego répliqueraient au roi Nebuchadnezzar: nous n'avons pas besoin de te répondre là-dessous. Voici notre Dieu que nous servons peut nous délivrer de la fournaise ardente, et il nous délivrera de ta main, ô roi. Simon, sache, ô roi, que nous ne servirons pas tes dieux et que nous n'adorerons pas la statue d'or que tu as élevée. Sur quoi Nebuchadnezzar fut rempli de fureur et il changeait de visage en tournant ses regards contre Shadrach, Meshach et Abednego. Il reprit la parole et ordonna de chauffer la fournaise 7 fois plus qu'il ne convenait de la chauffer. La parole de Dieu. Tomoni ete dans to kindeka ndenge moko. To kindeka ndenge moko. Tomoni ete bandeko oyo suite ya ambition, suite ya promesse, suite ya parole o bazwa na vie na bango et permettre bango te babima na vision to pena parole on nzamba pesa batata bango na banda na bango bakoyaka babiete. Nous on peut jamais te servir, même pas se prosterner liboso et que konayo wana. Donc qui veut dire quoi? Il y a des femmes, il y a des hommes na point ya basi mopala zola ndeka na biti akoucher na ye mopala wana za mbongo azana mituka azana bango baninga
master yoza yume obala bwe mazola ngayo kitoko bwe ama pa bwe viki vielengi bwe master yo sosola te oso azuli changer. Mais lorsque moi si ozomona ke et pas mobali oyo naza na avenir te, une fois que azwi ngai vi na ngesa nini esuki wana. Vous comprenez bien aimé? Donc moi si wana batu ya mokili bakoyina ye bakochola ye bakofinga ye, mais sachant que ye moko na kati na yebi ke oyo osala oyo na osala la volonté de Dieu, parce que na yebi ete ma vie ne dépend pas de moi, je fais ce que Dieu m'avait dit jusqu'à ce que je verrai la gloire de Dieu. Yango ces trois frères wana Meshach, Shadrach, Abednego baboyaki qu'on se prosterner parce que bazalaki na promesse, bazalaki na parole moko eux banda ko rassurer vie na bango. O eza na troisième point parce que ça na batu mingi azo mener vie na kati ya fournaise. Azozwa ba opportunité parce que avant bakota kuna bapesa ki bango opportunité, bapesa ki bango privilège. Mais bataille était par rapport à l'opportunité aux autres wana. Par rapport au privilège wana. Et ton kengai appelé de Dieu, un chrétien. Non, on n'a pas ensemble te. Nani mana ke ba na illuminati mawe. Nani ko tsana na ko oyo na mona ke zamba pesinga mission monte ke muntu oyo soki na vandi na ye a se convertir à travers le nzamba te kati na ngai mais nzambe a convaincre ngane loko moko te na kati wana. Donc non n'a pas nzambe te. Donc il veut dire s'il s'agit na kufa célibat nzambe na kufa nganga célibataire. Soki be sengi yawe na vanda bwe abota te na otika la bwe nzambe. Tali bala mu ka yo tira kinga otika la kana eto za na karabwe. Il suffit de garder au nzamba. Soki oluki osala pour être batu balobi bango basala ki bien aimé. Tolobaka kuna ezala na réclamation te. Et pas nzambe recours ezala te. Et pas nzambe kuna recours ezala te. Kuna c'est la justice. Et on va bénir azali le Melchizedek. Donc yende justice ya suka e bandeli. Souk penyoso. Bien aimé, bandeko oyo bito komi kitisa jamais. Je vis des gens olobi ke ngai ndeko na ngai mbongo na yo wana liango na bana yo ngana limbongo wana okota kisi simba kisi olekisi batu pinga na liambongo wana no liambongo wana ti je suis pas convaincu ndeko na ngai tika na tambisa mai na teka makala onde kuna ngana bongi te nzamba permettre ngati na simba mbongo. Avant musoka zwaki po ezalaki volonté ya nzambe mais ça na makambo mususu esengaka te bandeko bazalaki na vie ya bien ande kogate bango abandi akolengela bango mais ntango amoni ke oyo eza na point nateka nzambe na ngai nateka oyo nzambe alobaki nanga mpona jamais nakoteka ame na ngai te likwa biloko mokili alobaki jamais totika na position oyo nzambe jusqu'à ce que tokomona quelque soit ba chauffer donc ba matisi ata vitesse ya moto wana ta cette fois na bien te septième fois eza jour à repos et loko roi salaki ya wana et puis que 7 eza jour à repos. Donc dans la chemin premier tour il mati. Deuxième tour il mati. Troisième tour il mati. Quatrième tour il mati. Cinquième tour et il y a le sous makasi. Sixième tour na parlons tout là. Septième tour allez beaucoup ça va vous na kati dans ma vie aujourd'hui ça me colle repose moi et wow. Roi zelaka zelaka na yabi baganga ke baganga. Lorsque septième fois les kolwani ke ata lelo oyo ngana monité na yebi ke mokolo moko mon rédempteur nzambe oyo ngana yebi oyo azwaka ata moto oyo akomi na pe masuka ata moto akufaki déjà ya yebisi ye ma fille lève-toi
Je sais que ata lelote, ata lobite, Zambe Nangai, on va bénir le rédempteur des rédempteurs, s'élèvera même le dernier jour dans ma vie. Lorsque le dernier jour, wana, les chiffres 7, mon colo, mon tabosani passe à 6 jours. Mais le 7e jour, on va biseka seka. Bakoti mutu na four, bisika moto me mutu oseka na kati ya four. Mutu opema na kati ya four. Lorsque na kati ya four, même four électrique, il y a bisika koti ya mpepete. Donc, on les a en chaleur, en chaleur. Donc, ils ont la cellule oyo. Donc, même dans respirer, il n'y a pas de l'oxygène. Mais bisika oxygène les alités, il y a mon corps, quand on a le nom de Jésus, que lettre G, ezali je suis. Lettre E, ezali énergie. Yemo kwa mikoti si na kati ya fou. Akoti na mitema na bango. Aboti énergie ya sika. Na kati ya bandeko wana. Lorsque oh merci Jésus. Lorsque batumi sato wana, bawatanisa biso chiffre ya résurrection. Lorsque ezalaki moete ba périr na kati ya fou wana. Parce que chiffre 3 etanisi biso 3 jours ya Jonas na kati ya bimu ya mbisi. Nzamba bandeko na 3e jour, mbisi a 110. Lorsque fait Christ, na chiffre 3, na 3e jour, liwa, mabele, et kokite, et 110. Ya mwete, ezalaki impossible. Shadrach, Meshach, Abednego, bakufa na kati ya four. Parce que chiffre 3, est un chiffre prophétique. Ya mwana lo sakola likola vi na yo. Ata bakoti aki na four nyoso. Bataki na kunda nyoso. Na chiffre 3 na vi na yo. Nyoso zola muka. Nyoso zo telema. Erozo wa possession. Na bokola lelo. Na bisika nyoso. Obumisaki. Okoisamaki. Pase kotaki. Zamba zoya kwa assiste yo. Na kombo na misu. Lorsque, tant au monde 7 fois, et puis, on va dire chiffre 3, tant on doit additionner à go, et puis, si vous les 10 commandements. Lorsque les lois, tous a appelé le 19e jour, 1 plus 9 égale 10. Donc, mon colonne, c'est la loi. Le coup, la Shadrach, Meshach, Abednego, bah c'est soumetaki na kati ya loi nzambe. Il ne peut jamais périr parce que moto oyo otambola sous la parole de Dieu dans la piété. Moto wana mokili kwa ko zanga na ye mais mokolo tia mutu na se yo akufa te yo no mona kaka. C'est profond. C'est très profond. Quatrième point, Daniel 6. Tomoni kuna la force. Daniel 6, dans le verset, Tokozwango, dans le verset 16, na 18. Natani na kombo na Yesu. Alors le roi donna l'ordre qu'on amène Daniel et qu'on le jette dans la fosse au lion. Le roi prit la parole et dit à Daniel, puisse ton Dieu que tu sers avec persévérance te délivre. On apporta une pierre et on l'a mis sur l'ouverture de la fosse. Le roi la scella de son anneau et de l'anneau de ses grands, afin que rien ne soit changé à l'égard de Daniel. Le roi se rendit ensuite dans son palais. Il passa la nuit à Gênes. Il ne fit point venir de concubine auprès de lui et il ne put se livrer au sommeil, la parole de Dieu. Quatrième point. J'espère que vous comprendre.
verbe sortir wana sort wana tokomi na quatrième point force tomoni ete ye mpe susu même ka mutobi nga na otika te ngai nakokende kaka nga ata balobi nga na mbima mboka oyo nga na okende nga ata basali makita ngai nakomata bakoyeba nga mokili mbake il y a une prophétesse, il y a une servante de Dieu. Bakoyeba ete eza na moto moko atosaka nzambi soki nzambe ayebaki intégrité ya Job ebongo na moto oyo nzambe nayebi intimité na ngai na nzambe nzambe eza nini yango nzambe na ngai mokili emanimelenga boye lorsque na point ya moto oyo tomonaka il y a des témoins oyo bayebi ke oui moto oyo atosaka nzambe abandaka nzambe asalela nzambe maintenant awa eza na batémoin bayebi marche na yo bayebi ke oyibaka na yo te bayebi ke otongaka na yo te obundaka na yo te bayebi yo malamu me bamoni yo na kati ya bayebi yo mwa asekisika makasi mwa asekisika makasi alobi ete ntango batie na libulu azoloba ete nayebi ke ya solo osalelaka nzambe wana avec persévérance tala bien aimé omona motu mosusu abenga c'est en Christ boni c'est en Christ ma pasta ma mosakoli atiola yo te ayebi ke oza ya solo atiola yo te me alingi amona eske na mosala oyo osalaka wana ndenge otambola nzambe eske nzambe aza na koya odelivre yo. Il y a d'autres situations maladie mosusu mosusu oleka nango na vie ce n'est pas que pour que bato oh non batala oh non te batula non bazolinga bamona eske nzambe oyo osalela wana aza na koya kobikisa na yango. Ça dépend maintenant de la conviction. Parce que le roi a récolté, avec persévérance, qui veut dire avec patience. Ta situation là, il faut de la patience. Pour être solo, tu es avec un Dieu au hasard vivant. Oh, le bien, il y a des boulots. Il y a des boulots. Zambi na wana ayo délivrer Zambi ayo délivrer yango na mona keloko moko na vie malamu kutu tika na yo mutu tika no mutu kutu avant la position wana mais il faut pas okomi ko critiquer ko tchola ye eza bisiko ndi ko pesa de bien makasi. Il faut que mon vie soit so critiquer au la maladie na ye situation na ye et ça le ko ko tumbo na nzambe na ye et so ki abanga nzambe na so le thème ça parce que c'est des guérisons au pese peut-être au pese libala peut-être au pese sexy peut-être et luka ba batu wana vraiment monique asimbi obisika basimba ate le to luka ne ba to bon mais au moins na bango pété terre Mkonba yaka ne mkonza mbatelemaka. Po mokolo wana mokili etalaka. Parce qu'on ezalaki mboka mobimba bawaze la suite. Wazui anu abeti caché. Donc qui veut dire bisika na mutana droit simba te apart yemoko. A scellé. Et a qui me gêner. Donc mutu atele to na sei. Abi maman a pour maman tala so ya so la sambela la nzambe wana ta bo sala vantite il y a des ndoki o sambela il y a des ndoki yo le banque qui bonganga qui bondoki c'est la prière bango bazala na foi mais toi foi différent mais autant la foi la bango ma bien que le rapide va se reloni wangi ni pe aboya ke ni makango ni mwasi na ye asimbe mokolo wana
Donc, à se priver dans nyonso. Où est-ce que nyonso ko betinga yi. Olamusi mama na ngana kunda. Olamusi papa na ngana kunda. Donc, le roi sa ki mukula na yangwana. Ya lo biete, so betinga yi. Olamusi mama na ngai. Olamusi papa na ngai. Yo ka pe Daniel. Ma pe so ki ba konsinyo ba lienga yi. Mokolo wana ya Yesu azongisu na kunda. Abandeli kokufa. Siko yo tata na yo, na mama na yo, na koto ya Yesu. To tana leki na makasi. Tomona ngano aleki na makasi. Yo bela bakoko sadi kila na soko beti ngai na soko salibwe ngana ke musika te ya Yesu so ba beti ngai yo ba kombo na yo efinga mi kutu résurrection na yo eta na mesusu te na peuple wana bo e bango susu te ba mona ka ke so sai bo ya ngombe kuta ni baso eso na pashi mama na mundo abakeli maso ngoma mpanzi abeti na sete ngai bazwi ekoti ya nzube batie na moto na ngai kama mpuko osala kina una Mikael tosamsa ezalaka baseconde batala bien olobaki boye te tena nde komeka yaki te mpona koloba ke ta famille moko te ndeko yango osana tobatulobi na pasi ndeko na ngai tomutano mosika meme tobengana ngai ngai nde comprendre bible ezalaka oya biso nzambe apesaka kaka basupplication s'il te plaît omoni kaka toya bato moko mais ntango bayaka na pression baposanaka moto baotumbola so alobi un mot mokolo wana mokili ekangaki mokolo wana mokili ekangaki bien aimé il faut savoir autre chose même si oza kose retrouver na kati ya force ata ya bangando ata ya bacrocodile ata ya balion ata ya bacobre ya baserpent bien aimé alliance na yo relation na nzambe otrahir yango te yebisaka nzambe nzambe soki nga nakufi na situation oyo seke yo existaka te seke yo ozalaka te seke yo ozalaka te nzambe bato batelemi nzambe baopointe nga misapi nzambe mpi bavanda kimia te me baoloba babi nzambe eske ozalaka nzambe esi ozalaka makasi nzambe baotia badeki bovandi kimia nzambe nanga esi ozalaka bima mpe na solo nzambe asalaka po ete lokumu ezongepa na ye moko akosala te mpona couleur bango me akosala mpona bango moko mpe baya kofukamela ye mpona bango moko mpe batika banzambe wana bikeko ya bachapele ya baobelite soki ya babuda ndenge nini batika babake tolandi nzambe ya mama oyo tolandi nzambe ya frère oyo mpo nzambe ne aza vivant balobi ete bazwi libanga ya monene bazwi libanga boliti batia yango likolo bamoni ke okola libulu obesili wana te tozwaka libanga ngo amune totia likolo wana amonanga mokili te somo ebimi akauki apoli akufi kuna toyoka ta solo na ye mpe te donc alimu atike mbisi te oyo eza mpo moto amonaka evie suki nakomi na suka nana obikisa ngai nana osauve ngai nana osemba loboko bilimi makambo mosusu na vie esenga kaka ezala bongo donc moto akochange yango te ezalaka na façon wana ka ndenge ozolela ka ndenge ozomona mpasi ezala kaka bongo mpo na kati ya sujet wana kombo ya nzambe ya yesu kristo ekose glorifie na kati nango azaka na posa sujet wana parce que sujet na yo eza ta na bangimi ozomona wana eza moke aza na posa su ya mosusu oyo mokomona tantuna ndeko na bindeko mwa epse ndeko yo mokolo bongola motema nini omonaka
boye esalaka ke omona bisika ovandaka na famille na quartier abi nayebi te question nga nayebi te omoni nga mona bongola motema staff nanga mobimba natikala oteya bango te bamoni nga na bible na fona na bible olobaka na bi mutatiki masanga omona tiki bibabi moto nga nayebaka moto wana ti moi je crois pas fona kilomona so mutu ayeka atali akomi pasta nga natiki donc bato banda kotika epuis ti lelo oyo nakota Facebook naota na WhatsApp omona ona micro omona ona bible omona okuna zoyemba me baninga wana tozalaki bakata potopoto nazalaki tete dire makasi menebeteke sija tete dire wana za mabiyo kobana moka koba bakomisana mpo batomota babi oyo na kosimba eza te na kotushe eza te mpo deja abeba na ye kala me moto abeba kala moto apola moto okati ya nzoto bapumu ekufa batali bare ekufa batali mitsopo kuta na position malonga te batali stoma kuna ezeba na forme te batali nzoto ya motu epoli estili valeur me nzambe otala na eloko kopola wana aza na projet moko ya molai ebongo ntango aye atieka afuli mopepe fu nyonso ezongi sepelaka na eloko na fini aloba epa nzambe ya pas de l'âge pa nzambe ya pas de l'âge mpo soki epa nzambe age existaka me toyebaka age ya nzambe me tellement age ezaka ebandi le commencement epuis azali suka toyebi te toyebi kaka le commencement mais suka toyebi te qui veut dire que na vie na yo ozomona kombo nango nini le commencement tout c'est le commencement tout c'est le commencement tout c'est le commencement yango olobi ete vaut mieux la fin d'une chose que son commencement bango bakomona lelo ozolela mango esimba te tourne mabe mais batala suka na yo ti yoyebi te na terrasse macebetama ote 1-0 boyemba soki nano match esili te on chante pas la victoire avant la guerre match ekomi na suka otali zimbabwe 90 minutes babakisi 2 minutes ya pamba kaka 2 wana ya pamba santa kitiba mutamati likolo mutu eki wo ate bapola na bango match ekomi na suka esili nango 2 minutes ekomi devant 1 minute presque 45 secondes pour na kende vers 59 minutes bataka kuna mosusu tire kuna gardien sala boye ntango bale kotikala wona kuna mpe donc bocentre te bosali contre attaque te donc bopoli ya bino na kati ya file bien aimé na ekipe ya nzambe na ekipe ya yesu ya betaka abeta na ekipe ya 11 000 personnes contre ye moko donc ye azalaka na posa gardien te azalaka na posa défenseur te azalaka na posa médiateur te azalaka na posa attaquant te parce que ye moko na gardien ye moko na défenseur na biso ye moko médiateur na biso ye moko attaquant na biso ye moko gardien qui est le commencement ye moko le défenseur qui est le prince de paix l'admirable le médiateur toyebi na poste na ye il agit avec injustice lokola ataka toyebi lokola chama soki akiaso na nsima te yatiaka na bi bien aimé zalaka fier na yesu zalaka fier na yesu yokaka elengi ya yesu yesu agu yesu akitoko yesu aelengi makasi yesu agu balobi na biso susu boye avant nakoma na point oyo nakolingaka mutu moko na ntango oyebisa nzambe nzambe uta na pays na ngai na famille na ngai